Nga ekoki kasi sikoyo makambo nde ebandi son excellence Vital Kamerhe le facilitateur jomo mosali ebale mabuki atante mana mamelize bokizwe kwete boza Maman. Nigeria, bozo koyate commande ben na site te mapa mondela pesinga mo kekete. Maman na yeka si pona futa ona defa musu. Ya yo futa kama motenga na ko sipa ko defisa yo to futingo ke obeko. Te mama pardon so na futi o definga te ko bana ba oliani. Ke si tango bilo pe bo defa ka bo futa kanga pe mama boye ba ka te mam pela pe bongi yesa pama. E si boko pe changa pas. Pona bi matena yo ko te na suka na mo. Peso, Et bien, 100%. Papa,
moi na wana attend en école langai. École na wana outi la direction et beti néan. On a écouté, c'est Chigoyo, Makamonde et Bandi, son étirante, Vital Kamere, le prospectateur.